6 ans ya libala toyebi lisolo eza ya nani na nani voilà mpona kozanga mabota voilà bato bakomaka tente soki mposa na nzambe te okosala n'importe quoi oh lisolo ya banganga epai bato ya molimo epai tioma awutaki wapi kozonga azozonga atali mama azolela mama e mama azolela nini voilà sango ya mawa oncle tata eleki loba nanu ko eza ya solo est ce que makambo yango eza ya solo mpenza c'est vrai ya solo nzoka ugona akufi eza susu sango ya kobomba te ei nzambe o nzambe o nzambe na ngai mama e e ye ugo aza te ye ugo aza te ye ugo akufi tala babandi matanga babandi kolela ugo ah oui elema mama oyo areusir akosi mama na yo hey nalobaki na nga te napekisaki yo moninga wana te suka nango yango oyo te mama nalobaki na yo mama na banda kolobelo awa nazokebisa yo mama oboyi koyokela ngai mama suka nango moto mpe akufi mabota yango mpe bazelaki bamoni ata bebe te satana vraiment autilise mwasi oyo mpo kaka abomela nga mwana ngai nalobelaka mwana nga vraiment abali ndoki mwasi mabe alobi nazokosa omoni sikoyo makambo yango esika ekomisi biso olobi ebele mama koleka kutu oyo toyoki combien de fois nalobaki makambo yango hey, eh, hey, eh, mama mama, mama na wele ti bozobima awa na yo na mwana yo bokende bokende bino mibale bolongwa awa ok toyoki yo mama ekoki kasi ekomi ya bakanda nalobi na ndenge nayebeli yo ye akolala na ndako te na ngai azolobela nani wana awele mwasi atikali na nsima bakomi kotiola mpe koloba ebele awele mpo nini tolandaki mama na yo bokende mwana ngai asi akufi na ye tala landa mama na yo bokende o oyoki mama pardon permettre ngai navanda nalela mobali na ngai olela nani nakopermettre yo te oleka te butu moko awa na ndako oyo jamais wana kutu lokuta yo nde obomi mwana na ngai ti olingi sikoyo banda matanga awa olele wapi lokola nani Hey, boni boye ko malamu kende tala orphelina na yo ozwi ta nyonso oza so na mobali te nini yango tuna kolobela osusu ntango azoloba na bakosukosu eh, mama alobi kende awa te osali nini boye mama zonga mpa na bino kende na orphelina na yo babebe no baza kuna eh? olingi yo mpo koboma ngai awa awa nakokufa pardon soki oza awa nakokufa kende mama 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 tika ko mama naboyi kende eh olingi nini ko kindoki na opala nga mwana nga sakufi osepeli te ekoki te do olingi siko nga mpe nakufa te ekoki kende kende bima kende babengani ya wele ndoki lungwa ndoki e ye mpe mama azwi ba decision na ye yebisa bango na, na ebale kuna soki na basirene ekosimba te na ngai yao ah. azonga na ye na mawa ah lelo sikoyo azangi mobali donc abandela vie ya zero lokola mpe aza na mwana te tikolela ko hein mwana nga pardon I just want to die, mama. Mama posa kokufa. Koloba boye te. Natikali na nini? Eh? Bandeko oyo faut ezala corona. Awele. Mais oyo tobenga yango nini? Liwa. Tala, nazo comprendre osu te. Nakokufa na nga kala te mama. Tika. Ozoloba boye mpo na nini ko? Nini ezwi yo? Tala, naza na tuberculose. Mbanu. Mama ayoki kombo abangi. Ebandi ndenge nini? Ozwi di tuberculose yango koma? Nabandaki koluka nabikisa mwana moko boye na orphelinat. Mama pardon. Pesa mwa mbongo nakende ozwa ba traitement na hôpital pardon. Eh, esali mama somo. Hey! Tiber yango mpe ya GT. Eh. Donc aza na risque ya kocontamine bato ebele pembeni na ye. Matanga totala ndenge leki aleli yaya na ye. Chioma azolela. Alors abanda kopekisa mama, keba na banzela ozolanda conseil ya moninga na yo, keba eza ngambo. Lelo mpe baleli. Eh, Chioma. Ezosala nga pasi soki namoni ozolela kaka ko pardon mwana ngai tika kolela te. Ekoki pardon s'il te plaît. Soki olingi nga nasala nini? Za mosika na nga. Mosika na nga mama. Mama, nakebisaki yo. Nalobelaki yo mama. Nabaki tika zala mosika moninga no wana aza na baconseil ya mabe oboyi koyokela nga comme d'habitude olobi, olobi naza mwana moke omoni sikoyo tosuki wapi Chioma boni nakoyeba ke kosuka boye na ngai nayeba ndenge nini Mama, tata leki akebisaki yo, oboyaki koyokela ye. Moto nyonso azoloba ozoyoka te. Sikoyo omoni na perdre ka ndeko na nga moko Moba, ndeko mobali moko kaka akufi, osepeli? Yo natuni yo mama, osepeli? Sikoyo oza na bakoko yango, lakisanga bakoko yango oyo yo, yo banda koluka. Mm. E ngai yo. Nzambe o. Mama. Yeba ke jamais, plus jamais okomona nga na ndako oyo. Eh te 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 mwana yaka eh Chioma, olingi nakufa? Nakokufa. Kokende te pardon. Chioma. Ebo sikoyo ozotika nga na nani? Chioma o. Mwana mwasi mpe alembi abaye alobi nakei malamu natika ndako oyo zala yo moko tika ngai mama tika ngai kokende te pardon mwana ngai mama ozotuna ngai soki osali nini ozoyeba mokolo nayebisaka na tata leki ndenge obanda kosola na mama na mabe wana na mama na baconseil ya mabe Nayebi te nini nini nabanda kosala, namikumbaki kaka. A se rappeler, nzoka lisolo mwana bato abandaki na ye koloba. Jour yango mama azalaki kopona bizangi, abeta yango na formule ya mosaka. Tata leki ayaka. Oncle, bonsoir, bonsoir. Boni yo, malamu eh, eh. Tango tata leki aye, ah semeki na ngai namoni oza okipe eh, bizangi mpenza azali okipe te oncle oyebi ke ye jamais azalaka okipe na ndako oyo azwaka nde ta ya kosolola makambo na moninga ne wana kanga monoko na yo tele mwana mwasi azoloba mpe e ozopekise mpo ya nini nalobaki banda ntongo oyo akotala nga mama oye te nabosanaki nakanisi tout va bien namonaki yo na mama wana oyo ya mabe mama elema nalingaka ye te nakanisi bokomi baninga te na ye mama wana aza mabe keba akokamba yo na nzela liwa toza kaka awa papa e naza mwana moke te naza susu mwana te yeba yango oza susu mwana te oui oui sikoyo bokendaki wapi na mwasi wana oh tokendaki réunion. I olobi réunion e mama mama olobi réunion lokuta akosi tata leki alandaki mama wana kuna ti mama elema amemi ye na ndako ya nganga mpo baluka bakoko baluka bana ya yaya kanga monoko na yo bayebisi oloba awa yo nakowanga na yo un jour soki ozokontinue kaka koloba boye mama mama eloko osala nga mpenza yango oyo mama mama eloko ozosala nga boye obeta nga mbata ok ça va beta su mbata ekoki te ata olobi ndenge ata osali ndenge nini mama nakoloba verite olobi nini verite Voilà mama azokoka te koyoka verite na monoko ya mwana. Le passé nzoka alobaka na ye. Mama, nalingi ye ovivre na likambo na mutu na yo okokufa na yango. Yo nde moto oluki liwa ya yaya. Tioma. Pardon. Tioma pardon. Nabondeli yo Tioma pardon. Tioma nabondeli yo pardon. Na misali likambo nini yo ngai yo ngai yo mpo nini na misali boye? Siko kotika ngai na nani na nsima soki okei? Mama, est-ce que souci na ngai eza wapi? Je m'en fous. Oyo ekokomela yo mama naza te, je m'en fous. Ebonga ebeba nalingi suu te. Oyo ekosukela yo awa etali yo mama, m'en fous. Mwana nga pardon. Omoni ndako oyo? Oyebi? Eza ya yo mama. Lia yango. S'il te plaît, s'il te plaît, mwana nga, mwana nga pardon. Pardon mwana ngai. Bakabwani susu na mwana na ye ya mwasi Chioma. Voilà les conséquences. Bato bazelaka nde conséquences eya koteya bango. Alors que conséquences eyaka na retard, moto sa abetami, moto sa akufi, mai se esopani, alokoma oyekola ntango conséquence eye. Sikoyo acomprendre, eh moninga mabe, moninga mabe alobeli nga mpe nayoki. Moninga oyo fallait pas aloba nayoka. Si je savais. Wana phrase eyaka kokata lisolo. Soki nayebaka. What am I going to do, Chama? Please come back. Ndako etikali monene, ndako be ye moko. Mama na ngai, tala makambo ezalaka te. Nini yango boye ko? Mwana mwasi wana aza na posa na yo na ntango oyo. Papa, nalingi nasala eloko oyo ekobikisa ngai na liwa ya mbalakata. Pardon, mpe nalobi bien, esengeli te osala makambo boye. Mpo na nini ko mama? Eh, ebon sikoyo ndenge nini? Donc nafanda na ennemi? C'est clair, c'est comme si olingaka ngai te, eh, papa oyo. Olingi nakufa? Mama oyo, naza très déçu. C'est clair. Oza na posa nakufa, yango nde ozoloba ndenge wana. Boni boye ko, olie bo intervenir ngai nazala kutu à l'aise na sécurité. Bozo exposer nga susu. Ah, mama na mwana. Mama na wele. Ye pa boyi koyamba mwana na ye. Bakomi kopesa ye conseil, vanda na mwana na yo, akozala kaka mwana na yo. Jamais ye pa boyi. Ntango azozonga ake ake azo raisonner atelemi. Mais oyo banzambe bakosilikela nga te. C'est le temps. Nga natia mpe ordre na makambo yango mpe nayeba nasala nini oyo ebongi na ntango malamu. Bon, motema ekozonga kaka nsima. Alors que mwana yango azobela tuberculose, yango na mama alingi nde kopusana te. Mama azobanga contamination. Awele, ozobela ozomela tira na kopo na nga tozomela mai na kopo na nga tala tokabola su kopo te mama ozosala boye mpo nini oyebi te aka ekopo kaka moko naselaka na ndako oyo. Eh, mibeko ya bato ya Tibet. Fo azala na sani na ye, lutu na ye, mbeli na ye, kopo na ye. Nalanda osu wapi ko? Ah, mama, mama olobi nini? Nalanda wapi? Alandanga kaka. Botoke wapi? Landanga nanu. Ekomi makambo nini? Bazoluka baluka solution mpo na Tibet. Nalobi landanga, tikoloba loba kaka, landanga. Ah, soki ozomema nga na hôpital to wapi? Kotuna tuna te. Ah, boni boko kokosola kaka. Ah, tala, yo landanga tikoloba. Koloba ebele okobimisa basoyi na monoko. Sikoyo soki hôpital, lobelaka ata kombo hôpital. Yango na mama azokima ye, alobi bolingi nakufa, po azoboya akufa na Tibet. Enfin, alobi landa ngai, asimbi ye na loboko. Eh, abangi te mbala oyo. Toyeba azomema mwana esika ye alobi lobiko ezali. Ndako esila te. Oh, maison inachevée. Wa? Mama, biso tosala nini awa? Awa ndako na yo. Awa papa na yo aza na ndako oyo, ndako na ya papa yango oyo. Vanda awa. Ozoloba nini kope mama? Awele. Oyo ezali ndako ya ba parents na yo. Awa esika na lokotaka yo. Bakunda ba parents na yo kuna. Omoni oleka na sima okomona ba tombeau ya ba parents na yo. Koloba boye te soki eza aventure loba ko mama tika oloba na ngai ndenge wana te tika obangisa ngai. Awele na ye awa kobangisa yo te na ye nde kopesa yo masolo clair nafongola yo nga te mutu nabota yo awa place na lokotaka yo sima liwa ya mama na yo bato babanda kolinga kutu komema yo te babandaki kobwaka yo na mawa na nga nde nazwaki yo nabokola yo okomprendre sikoyo eh mama pardon Lobela nga ke eza ba ndoto nazo lota te awele na ozo lota na ba ndoto na mamoi makasi boye boni boye kosela verite ngai te motu naza mama na yo ngai te nalokotaka yo kaka na mawa na motema mpo nasunga yo oyoki nga sikoyo bon zela nanu nakoyelo basak na yo comme ça biloko elanda yo place na yo yango oyo ngai na yo tosilani awa mama Yoka masolo. Tika kobenga nga mama. Naza mama na yo te. Eh eh. Omoni makambo? Naza mama na yo te. Kende ka na sima ono kuna okomona batombo. Okomona baboti na yo bakunda bango esika wana. Histoire yango eyebani après combien d'années? A se retrouver na ndaku oyo baboti na ye ba babota ye sima bakufa balokotaka ye kaka wana mama eloko osali eza mabe c'est le temps mwana mwasi oyo aza kutu na posa na yo ekozala mpasi na motema na ye tala kaka lobi lobi ya mobali nakufi vraie raison yango na oye na tongo tongo mpo na koderange nga oui donc olingi maloba nyonso na nga napesa ngo na motu na nga oui mama Ntango nayaki epai na yo, nalobelaki yo te ke mambo nakosala yango wana. Mais soki oza na mawa mpo na mwana mwasi, kende zwa ye, mema ye na ndako na yo. Oza na ndako susu te, esika otia eza te. Eh, bongo ozoloba ebele mpo ani? Mama, ozoloba boye vraiment? Ah papa, tikaka na kimia ko papa. Likambo nini? Aza na posa na yo nde na ntango oyo ozala pembeni na ye. Ah, donc aza na posa na yo te. Kaka ngai mama, kaka ngai. Adadi. Vraiment nazoloba ozokende na yo. Donc c'est-à-dire mwana mwasi oyo awele aza na famille te. Bazongisi ye bisika awuta. Oh, nani akokaki kokanisa ke Hugo mwana mobali oyo amikotisa na mokili ya bato ya kisi ti bake kotuta ye na motuka alors que abandaki kosala cérémonie na ye. Hey, eh, mère na ngai Hugo akufi likolo ya molimo mabe oyo ezalaki na mwasi na ye. Te, na comprendre su te. Mwasi yango ndenge nini? Mwasi na ye moto atindaki ye akende simba kisi, mwasi moto alobaki bongo. Bozolobela mwasi mabe boye mpo ani? Mwasi na ye aza ndoki. Nzambe jamais akopesa nga mwasi ya genre wana te na vie na nga. Ngai nakobeta ye, nakopesa ye punition moko ya suka. Bakomobeta lisolo kaka ya nani ya wele oyo ye moto alie mobali ye mpe mwasi na ye aza mosika te. Yo nde moto obetaka basi, osukisaka basi, opesaka correction. Mama oyo likambo nini? Ozomona te ke non, nazolela moninga na nga akufi, naza na matanga, naza na matanga, zonga na ndako. Ah bon, okomolela moninga na matanga awa? Tozonga ndako, toke, zonga ndako. Mama oyo vraiment, mwasi oyo vraiment, ozoloba na mobali boye sans, sans, sans manière. Azo mériter quand même moi respect na public. Oh, boni boye ko? Tchuka, faute na yo. Soki yo te moto permetaki makambo boye. Mwasi elongi mabe boye akomolobela nga ti nga na banda osala nini? Na répondre ye. Olobi nini? Nga naza mwasi elongi mabe. Tala elongi no malamu. Tchuka, nazo respecter yo parce que ozalaka client na nga. Soki bongo te, nde nalakisi mwasi eloko nini nazali. Nde na expliquer ye. Donc ye nde moto akoba mobali, yo ozalaka mwasi na ndako. Eh, kasi po bala te yango nozoloba ndenge wana ti. Ah bon, yango nde bobengi libala. Tchuka, tokei, telema wana, telema. Tozonga ndako, tokei. Eh, bato babala o. Babengaka oyo nde libala. Ii, tatika molangi na ye di, bwakisa yango. Mwasi atie zuwa o nini? Ake lokota mobali pendant kazomela masanga. Tia mwasi oyo luka libala, tikoloba na mobali na nga. Mobali na nga aza occupé. Eh, ake na ndako na ye, yo pe kende na ndako mobali na yo. Tia, soko bala te tika biso. Échange de paroles. Bazongi na ndako. Mwasi oyo. Poni tokangami na ndako moi boye. Oh, ma copine. Ya solo, yoka ye. Ok, oyebi nini? Na rappele osima ti. L'air moko eh. Keba omona pe mwana mobali. Nini yango? Na tango ya boye tokangamaka na moi na ndako, c'est quoi? Nalingi ozala na ndako olela moninga no awa. Ezalaka te o. Kanga monoko na yo. Ezalaka te, ezalaka te. Ezalaka sikoyo. Ekomi nde. Tchuka. Nayokaki ke yo olobaki okoki obetabeta mwasi no soki asakani na yo, okosala ye nini, okopesa correction. Donc nga mpe na mwasi okobeta nga ka na yo te, ka na ye. Ebon sikoyo olobaki na komba nani? Kombo na nga te, moto tando banda otanga kuna. Donc olobaki ke mwasi soki asakani na yo okobetabeta ye, beta nga, beta nga, kobeta ngai. Ebo sikoyo ozoloba na nani? Obanda oloba na nani kasi loba. Voilà na ndako oyo mwasi nde apesaka commandement. Ekomi nini? Tchuka, longola loboko na yo. Alobaka pe eloko te. Yango domination to nini? Salelanga massage na mokongo. Sala yango bien. Exécution. Boni boye kolingo obuka nga mokongo? Eh, sans tendresse boye ndenge nini? Ye patosi. Awa nzoka bamonela mobali yango ata lobaka ma, makambo ebele na balabala. O nga nasakanaka te, mwasi akosakanela nga te. Boya kotala. Le contraire nde yango tofifaka na ndako oyo. Eh bandeko, ba forme ya mabala boye ezalaka pe eh. Libanda bomonaki kaka mobali, me na ndako ye moto alobaka te, ye moto atosaka. Sima mama na Hugo atikali be ye moko, ndako ekomi monene. Mama oyo Histoire nini nayoki? Nayoki ke olobi na Awele abima na ndako oyo, kasi ye ndoki wana moto abomi mwana ngai ti. Bolingi sikoyo avanda na ndako na nga? Nayebaki ozalaka na oka zoba mama oyo. Ah, nakamwe te na makambo ozosala. Bon, tika nayebisa yo na matoi na yo oyoka. Yeba ke ennemi na yo eza Elena, mama oyo apesaki yo ba conseil. Tango apesi yo conseil, lelo tokomi wapi? Uta liwa ya mwana mobali Hugo. Est-ce que ye Elena asali ya kopesa so conseil? Omona ye? Yo nde moto oza zoba mpenza. Omikosi sikoyo moto yango akosa yo akimi. Ah, eza makambo ya solo eh. Mama ngo mpe ondira abunga na histoire. Eh, alobi bien ko? Zela nanu. Elema. Elema. Hey. Tala, lobi eza mosika okokufa, okomona ata lobi te. Oyo ekomeli ngai ekomela mpe yo. Abandi ko comprendre nani wana abandaki mabe. Apesaki litoyi na conseil ya mabe. Ekomi trop tard abanda kolakela mabe. Moto sa akufi. Ensuite, lisolo ekomi wapi? Un jeune homme, mwana mobali oyo aye na lopango moko. Epai akomi mwana mwasi azotala ye. Oh, batalani nanu. Oh, me biso tozoyeba te. Nani yango? Ngozi. Ngozi. Mike. Mike. Eh, Ngozi abandi olela. Oh, s'il te plaît, Ngozi. Yoka nanu histoire na nga nalobela yo. Histoire nini obetela nga? Oui. Lisolo nini? Ndenge obebisi vie na nga. Tala, sans raison, sans explication, Mike. Kutu nalingaki nakufa. Yoka nga s'il te plaît Ngozi, yoka. Pardon. Luka esika olimbisa nga na motema na yo, pardon. Mike. Naza na posa komona yo te. Yoka Ngozi, pardon, pardon. Koloba bongo te, limbisa nga, pardon. Yoka nga nalobelo nanu ndenge ezali. Yoka, yoka s'il te plaît. Luka esika olimbisa nga ko. Nasengi yo bolimbisi pardon. Oyo susu lisolo nini bolingo deception nde toloba bien po mwana mwasi azolela ntango amoni ye bon lelo parfois bakoyokana moto na moto aza na motema na ye oyo azongisaka motema nsima ye wana azongisaka mpe bolingo tata leki aza, aza kotambola ye wana azokende Eh, semeki na ye aleki ye encore ale ah. Tala moni ndenge akomi tala bitambola tambola nano omoni eloko te okomi lokola mopepa kaina ake wapi démarche à laisser passer priorité pressée aluka makambo te pardon Po ayokaki conseil ya mabe, azui ba leçon. Sikoyo ayeba esika koyoka conseil. Oyebi ntango nakomaki na Pakistan, nayaki ko comprendre que Dozie azalaki na drogue. Mais nake koluka mpe misala mosusu na bopito, bazwi nga te. Alors nasukaki nasalaki misala sala misala kaka ya pasi mpo na survivre. S'il te plaît chérie, nawumelaki kaka mpo na survivre. Uh, nga mpe nawutaki kobota. Eh, yoka masolo. Yo botaki? Yes. Oui. A boy. Mwana mobali. Oh, mwana mobali eh, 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 wapi ye? Mwana na nga. I'm sorry. Limbisa nga pardon. He is dead. Akufaki? I couldn't feed Nakokaki him, kolesa ye te. so I left him. Pasi elekaki, yango natikaki ye na maboko ya mama moko. Nini yango soki ozoloba wana? Alingaki akufa na nzala soki kaka azalaki na maboko na nga. Ba verite ebimi. Bato oyo bawuti wapi? Histoire. Na histoire yango tomoni bato baza kosolola. Nini yango eh? Nani atie yo zemi? Ozoloba na nga nini? Oza na zemi ya nani? Nazokoka koyoka te. Lobela nga nano bien, nani moto yango eh? Aventurier wana aza wapi? I did not tell you. Eza na makambo nayebisaki yo te. Okay. Bon, ça va. I'm all ears. Nazoyoka yo. Tell me the Lobela nga clair, nayoka yo. But let it not be Mais bad news. ezala sango mabe te. You know I don't like Oyebi, hearing bad nalinga nanga news. koyoka sango mabe te. I'm all ears. Nazoyoka yo. I am. Eh, na I mean, naza na eh, my boyfriend. Mike, copain na nga is Mike pregnant. atiaki nga zemi, abandi kopesa sango. Huh? Olobi nini? That Mike Donc got you Mike pregnant. ye nde atie yo zemi And you have Pe- been keeping it obomba na yo, all this. ovanda na yo na batango nyonso. Okay. Ok. You think I don't know your plan? Okanisaki nayeba ye baplan na yo te? I know your plan. Na comprendre baplan na yo. You want to hang it. Olingaki otiango na motu na nga. You want me to Nga nazala kidiba, nazala tata ya mwana oyo ya nga te. Oh, faux petit, nabondeli yo na nkombo na Nzambe. That is the gate. Tala porte yango wana, bima, kende, bima. But, but it's not like that. Oyebi ke mwana mwasi oyo Ngozi azalaki na mobali mosusu. Please, I don't want to Ntango Mike akenda, atika zemi na nsima. use the Lelo abeti lisolo ya zemi, mobali oyo mpe aboyi. Pardon, limbisa nga. Kende, kende, nalobi kende, faux petit. Look at you. Eh, donc olingi nga nakumba, nazwa zemi ya moto mosusu nabokola? Nga nde nani? Mais lisolo ngo mbala moko ekomi na bilongi oyo bawuti wapi? Histoire ya Ngozi ye na Mike, na ntango oyo Mike avoyage, ake na ye Afghanistan, Pakistan, bandeko, tala bamboka akenda, mobali ake mosika. Voilà, Ngozi akomobetela histoire. Tozolanda histoire yango, yango oyo nsima kozwa zemi, mobali sakenda, azalaki na mobali awa sur place, mobali aboyi kocomprendre. I have to do Tala, something. Faut nasala quelque chose. I really have to do something. Faut nasala I can't do quelque it chose. on my own. Nakoki kosuka boye na zemi oyo nga moko te. E pardon, baide ekomi koya ebelebele. Abeti lisolo, nzoka kozanga bamoyen, bambongo, kozanga mpe conseil ya malamu. Mwana mwasi moko Ngozi aza kobeta lisolo na ye, alingaka mobali. Toyebi sikoyo ke mobali yango avoyage, nsima nzoka atiki zemi. Histoire ezobetama, à suivre bandeko. Tozokontinue, tolanda pourquoi tokomi kokotisa bato oyo na lisolo. Eza pamba te. Tozela 6 ans ya libala ekomi wapi na bandimbola avec Didier Parfait na kati ya IC Network. Tolanda.